vision ici et mon ami Zambe a apprécié vision ya kobongisa mbo bok so di ba trois jours ya bi malamu ata ba zola la mabe mabe za te appelé oyo ya ngamba parce ba bebi sa yango Zambe ba bonzela ki mboka wana za Zambe ni o lati yango photo ya prophète anti poison ki poison ta a sala accident pendant 4 ans à l'obo. OK. Mais tant qu'il y a des couvrés, à ce jour, quand ma belle a pas connu, ce qui va tout bas, on a mal à monter. Et ça, les colons, il y a beaucoup, ils ont un problème, mais ils ont 5 à 14 pour la Yango. Zambé Israël. Zambé Israël. Zambé ma sainte. Batumisa. Mon livre a parti politique et nuance. Et beaucoup ça. Et vous autres, vous êtes en politique, il y a un parti politique mort. Balandia magazine image en Congo Mac Bouzé Bilol en Abisso na Ngonga Otozali et Zabongo Mama Yvonne na micro lelo pour nous présenter magazine image en Congo Mac O lelo na sekoli ko ya moko ya basali en Zambe O bazomi en la ville province ya Kinshasa lokola invité à magazine mokola lelo kasi sika na zali ndenge décor na ngeza vraiment ko la kisa côté na yo papa Masangu j'adore ka son ton boli gambote bonne santé na papa. Vous avez maman en tout cas, de bengu à papa, j'ai de l'or kasongo, ma sang. Je suis de l'or kasongo, ma sang. Yaboui babulanga. J'ai de l'or kasongo, ma sang. Yaboui babulanga. On est là, mon amour, y'a qui le bakat. Ah, vous avez le bakat. Vous avez le bakat. Ok. Combo oyo ya kabwi babulanga leza moto a travers sakabatu oyo moto azoku abatu na ngambo azoti abango na ngambo mususu toko zuwa batu na Kongo ya kala koti abango na Kongo ya sika combo no ya bandaka la to jua ngota ngo bani misala nza mpona ebanila na mbaye dezo za mtanga nza combo ya depuis ko botama za musala na za ko sala na nzoto za bipagaye okay ko yo musala na za ko fere traverser ba za ite ya combo ya koko na ngai ameme tanga ife na ye ko traverser ba tu bena zui apele ya nzambe ke tika makambo ya nzoto ndo traverser ba tu na molimo za ko sala ya ngono fizikema nzamba lutika ndenye nzamba kutana na yere ketika makambo ya musala ya munyama okutana musala na nganga pe na kutana na nzambe lo lenge wana atika makambo ya ko traverser ba tuna bunzoto lelo na komi ko fer traverser ba tuna modi mana traverser ba tuna musala ngwa ngambo ka a partir ya kabongo na village mwanya ba tunyoso ba yebinga za musala na bandana wana ba luba na Olomami, province ya Olomami. Ah, ok. Toke Katanga. Katanga, wewe. Ah. Wando sa musala mokuna. Na mwa ba chebe chebe ndenge zalanga. Musala nza mapamba de. Banjoloko kotoyo, banjoloko kotoyo. Pona banjoloko wana, depuis ko bosa matosika la kokota bidogo wana. Eh, musala ah, kutuka ba wa, ba bandi wana biso bandi. Kapi basala, wana na bicho wana. Tupi ndenge pinsala. Eh, pana biso, Zambe zo domine makasi. Makambo ya bisala sala eza batu moke me sino batu mingi bamipesi na makambo ya nzambe. En tout cas yango nde toye vraiment kobeta biso nango lelo na kati ya magazine image en Congo Mac eza mbala biso toyamba yo papa bato bayebi yo lekaratiza ba émission ya ebele bamona mpe ndengo bayoka plutôt ndengo répondant na bakestio mwa mingi mais lelo mama Yvonne Ben mituna eza mosala nzambe na dekoro toza nango tozomona deja ndenge na baki langi ya jaune Je suis un ministère prophétique évangélique.
Nous sommes toujours ensemble dans Zambé, à la propre, nous sommes ensemble à l'école. Couleur jaune. La singaï, les avisions yamboka, oyonzamba pesi, la couleur jaune, mais belle, la taka jaune, la yéba yambote, mais bisoto zola telapona, couleur yamboka, teo yopote, la poésie en a trois couleurs, jaune, rouge et bleu, bisoto zana bidoko wanate, bisoto yonzamba pesi, bisoto yamboka, la jaune, zola tela jaune, pour na potelisa, bidoko namboka. Côté Lissa, c'est-à-dire par exemple, je suis Makemba, ce qui est un mauvais, c'est à l'hiver. Ce qui est au est comme jaune, et Télé, mon voisin a droit à voler, mon tenant soit vous se fait la tamoine à mon côté. Mais ce qui est un mauvais, il faut balame. Mais ce qui est Kembi, et comme jaune, à ta olambite, voler à naï. De musala oyo nzamba pesi pona kotelisa musala rani bible na zomona ba izo ba juge ba nini bone zaba mikanda oyo tokia nzamba pesa pona reference ya mboka c'est biblique ma couleur jaune biblique couleur jaune za biblique couleur jaune je dis yango na vision na si mikanda to pesi yango na biblique oyo nzamba pesi soki mufaza bezwe aza pole na mboka oyo tanga ba verset biblique pona reference. En tout cas, tu es dans le monde parce que le but, c'est de Congo ya kala, Mboke bonga, ezo bonga te. Ezo bonga te pona nini tozo bunda mingi na zoto. Kongo eza molimu. Kongo eza molimu. Okay. Siko yo soki toluki molimu te. Eloko moko te. Fo, toko tana muzito kongo kako luka molimu. Kwete molimu mosanki. Ako kata nyoso. Yeso qui a l'idée à Sala Makamonaï a échoué à Kate. Qu'est-ce qui n'a pas marché dans le Congo ya Kala? Dans le Congo ya Kala, le commun de Bokotan des amis. Ah. Tu vas l'idée sur l'autre. À un moment donné, tu es au temps de la gare de Sikamoko. Tu vas amener à Pessimiso, ya Sika. Au Congo ya Sika, au Togo, au Sala Tobonde, la Tour traversée. Moto nyoso congolais nyoso ayeba nzambe ayeba ke moto ko sele changer mboka oye zanza nzambe za moto te ko sambela deja to za ba prophète belé na république démocratique du Congo so to tel l'église pou moyen content mais za te le dit déjà belé bongo bo le côté tambola ndenge nini OK ko sambela nyoso ba to ba sambela mais souci za yana to go ko sambela biso nyonso toke na stade de martyr to sambe mais soki nzambe ayano lito seke to sala ke misala pamba ko sambela na sambe lilelo nzambe ayano linga lelo sans problème epa nzambe aza na makoki oko kosambela lelo ayano lika lelo eza na esika mosusu osambe lilelo ayebisi yo na koyanola yo lobi Il faut changer. Okay.
il faut battre ma route à la macambo ya malamu il va couper ya malamu ma solo ya malamu soki toujours sans de la changer mais ça c'est il y a un problème autrement dit comment le changement ça c'est depuis il faut qu'il y ait ça il y a mis balé colia ya bas je vais trouver le bagage lui toujours changer ma ya solo et que ceux qui ont tangi bible à qui nous sommes en bas à côté et le goya de vos sophimia David abunda, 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 abunda. Tango a commis mon conseil en Boka Zambe, après ça y est, qui n'a pas de foi. C'est-à-dire, ceux qui m'ont envoyé bien, changement au bon délit, et le goya de vos sophimia. Dami Valé, Zambe Fouata, la Boka, la Polia Yabat. Na développement, les abotons à Banda Boté. Développement, il y a des bosses à mourir. Ce qui va se faire, il y a des malamou. À Tabazola, la mabé, ma bézate. Trobola, la taille du colon, mais tout lié. Tu as vu ce que tu as dit, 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 tu Mutindami ya zambe zambe asali. Soki balandite, pasi ya continue. To loba, nengi la fani bina fani na mutindami ya zambe. Aparte, profete za maramususu. Meko tina wapen zambe, ime maramususu. Profete nde mutindami ya zambe. Profete nde mutindami ya zambe. Na pesa yona nonda kisa. Kozo wa mtu lokola oyo atoyo ayati na arche de Noé yebiye ko profete na zamba kinda ye na mishoko salar yebi sabas kembule goya c'est-à-dire mutinda na yaka na misho oyo zamba kinda kai alo bapona nini atiaka biloko nyoso na mboka oyo mabinere nyoso oyo ya monde zamba tie yangwa na mboka mais batu batu na ke oyo nzambe atiaki na mabele na biso biloko totu na ye akoloba nzambe aloba komoni nzambe mama soki azai kokela mokili oyo na maboko belasi alemba aza koloba likambo esalama elo batu batielaka nzambe confiance te pe boye babino bakongole nyonso mboka oyo moto asala yango eza nzambe ce qui est le bon échange, batou n'a pas ensemble, batou qui est le bon ensemble, pour que mon aïe. Mais tout ça, il y a déjà. Dans l'église, il y a une église qui va parler. Tout ça, il y a déjà. Tout le monde est ensemble, combien de fois? Soit il y a une candidature dans l'église, il y a besoin de vous soloter. Il y a une émission. Il y a une petite vision. Ce qui est en montant, il faut que ce soit une vision pour le caillabon. Il n'y a pas de tout le monde. Ce qui est en montant, il y a une vision. Mon aîné Koleka Yabo. Il y a puis à le dire à sa prophète. Il y a des gens qui sont là, qui sont là. Dans les gens qui sont là, est-ce que vous êtes sûr que vous êtes là pour renouveler la confiance sur la salle? Surtout que le comportement de pasteur, de prophète. Finalement, donc, on ne sait pas. Et si vous êtes là, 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 vous êtes là. Et si Kanyon se faux et Zalaka, vrai peu pour vos engagés. Tu vas beaucoup Zala, 50 et Yalukuta, mais Zambé a beaucoup Zangi Satami Balete Yasso. Mais Nabatu Yasso Loan, ce qui va saler Moussalapé, beaucoup de longue, vrai Tigan. Mais qu'est-ce qui manque maintenant pour Bafri, on a passé la Moussala, maman, tu as dit. Il y a un Zawa. Ah, yo vrai, tu n'en as pas papa, ça vrai. Alors, tu n'as pas vrai. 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 Tu n'as la paix autorisation n'a pas de nom ça. Non. Aux autres visions, il n'y a pas de nom. Au bandit église, il n'y a pas de nom. Maintenant, quand on a le sang, on a le sang. Madame Naïve, c'est au bout.
Moïse. Quand on s'en bat une vie en Égypte, Moïse a boya. Et à l'ongo, à boya, à boya, à l'ongo, à Israël, à boum. Mais ça n'a événement et salama, et pas à Moïse, n'a pas ya pharaon. Événement ou un andé salaki, Moïse a un ami pharaon a fait sa permission, en Israël, baken. Ce qui bon côté, mais la paix sa autorisation. Et c'est un gars qui prend la babi, il y a mon quoi, paix autorisa. Autorisation, Israël est à quel. Vous voyez, c'est si vous comprenez de l'angoté. Zambé a dit Moïse, en Égypte, a eu le pharaon, que paix sa biso, tant Zambé a dit Ngaï, bana Israël et babi, manaboumbo, baken de Nakana. Ikoyo farao a yebisi yeke nzambe nani ye nzambe aza nani epa na ngai na nzambe nini me Moïse amona bilembo ya modele nyonso me aboya kotikela bana Israele bakeni me eza na evenemat ya suka oyo nzambe ayaki kosala farao ti apesi autorisation bana Israele bakende babima apesa autorisation farao. Pour la babi manaboumbu, il y a mon quoi appeler ça autorisation. On s'attend à quelque chose au fait qu'on s'anima et à brisque. Pour nous, il y a brisque là, on a la permission. Aïe, si on bon. La vendu, bamboule et belé. Demi na za 15 aboy. Nano na koma na basango voté. Na koma ni maloukouté. Tosi to yebisi ba conseiller en boka. Ba yoki. Mais bah tout cité. Mais bah continuez à découvrir qui on est. Pour bah pécho du fond du mérite, père spirituel, tout ça. Moussala, Moussala, yo monto à salaka. Ce qui est zaya le côté yebana. Ce qui Moussala pe zaya solo et yebana. Mais nana tambo la vatene. Bah bilo konyo so yo kouti déjà. Oui, c'est à dire que le départ en salaka Moussala. Aux zones du mango, ok, c'est bon. Salon car la flatterie ou comment flatterie n'a pas de magasin. Il fallait pas passer au bac en d'Israël. N'a pas de magasin de mon baba ou de papa sa bango bien. Mais n'a pas de magasin. D'ailleurs, pour ça, n'a pas de voter quelque part. Il a dit Moussala côté. Il a dit que mon côté à Wangan, Bandimayan. Il a dit que mon salaboyé. Bakouan, ce qui va passer autorisation. Pour saluer Moussala, ce qui va faire ici, tant que Yahyeme Isambe a passé autorisation en dengue à pied. C'est le bandit Moussala. Ce que je veux dire, c'est que je veux dire, c'est que je veux dire, c'est que quelque part, je veux dire, je veux dire, je suis prophète de la nation en Bokao. Je suis prophétie, je suis prophétie, je suis prophétie, au contraire, peut-être, il y a ma cambo, je suis prophétie. Et si on a l'image de la Congo, on a la guité. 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 On a Zé, moi j'ai commencé à vite aux la carte et à Sika. Nous avons la commune à Bissot. Carte et à Sika, il y a la différence. Oh, le local a écouté à 6 provinces. On est présent dans le monde, dans le monde. Les amis, le vieux Zé, il y a 6 provinces. Les ensembles, nous avons sali Ngaïti. Là, nous sommes en Angaï, les ensembles de l'ensemble de Wan. C'est-à-dire, Zambasala Gadikambo, parce que ça va y avoir un salaire, à Bonisak,
omoni erenyo sotozo kende toleli toleli oyo ka akoya ko kango lambo asuki na ze total iska yo kuteli makambu ya prophecy nous avons dans nos lignes et dit que comme on a prophétie prophétiquement on a plus de place mais nous n'avons pas de monde qui nous a basé au coup de la yo pour dire que l'on a place mais au coup de l'on a place mais pour dire que l'on a fait place mais là il y a des choses de campo y a un boca ma belle de qui n'a un boca mingi ok y a un gros na y a des choses que l'on a fait de campo y a un boca pour délivrer un boca le problème un boca est qu'on a et quand on a mis le bazar, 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 on a mis le bazar. Il faut qu'on libère. Quand on a mis le bazar, on a mis le bazar. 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 Vieux tout ça, voyons voir autant que du bande de nions sur la zaka. Même si Kebiso, Bambeba et Bisso, ça le lingue. Aïe, Bissayo, c'est Kambo et Kanam, Batale et Abisso, Kanda et Agis, chapitre 6. Avant de la prière, chapitre 6, à Kanda, Zama Kambo Yambok, Agis, chapitre 6, verset 1. 6-1 Kotangila yaya suko bosu nga biso Kotanga tamuko wana Tozo ke naso disa maleme maleme nasuka To yambi bongo motola nzambe Prophète Gédéon Kasongo Oyo Aza bongo visionnaire ya Ministère Mabele Masante Mabele Masante Toko chite na koma Mabele Masante wana Pe moi éclaircissement par rapport à Mabele Masante Toto zana Jérusalem de Jézalaka, on a invité ton Maxime à venir, mais ça, tu as vu que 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 tu as ba Rwanda ba nyokoli ba Congolais sikoy e bandi ndenge nini mboka muke e nyokola bino ba Congolais yoka mabe premier verset lobi ba Israelite ba sala ki lisusu makambo oyo ezali mabe na miso ya Yahweh ba Congolais ba yaki ko sala makambo ya mabe e pa ya Yahweh kozolanda esika mboka e bloqué ba ye ko sala makambo ya mabe et pas yansa, yansambi, yoka. Bongo mbula sambo mobimba. Mbula sambo mobimba. Yao apesa ki bango na maboko ya batu ya manja. Zamba apesi likolo ya mabe ya ba Kongole, apesi bango na maboko ya ba Rwande. Ba manjani, ba nyoko la ki batu ya Israel. Ba manjani, te ba yaki ko nyoko la batu ya Israel, ndenge nini. Lelo ba Rwande, ba zo nyoko la biso ndenge nini. Eza likolo ya mabe na biso. Yango wana ba Israelite ba Israel bazalaki kosala banzete ya kobombama ya bangomba na kati ya bangomba pona kokima bango pona kokima ba manjanite bakendeki kofanda na mabulu na kati ya mabanga pena likolo ya bangomba esika nzela ezalite mbala nyonso mama yoka soki ba Israelite soki bana Israel basilisi koko na biloko ba manjanite ba amalekite pe batu ya ngambo ya Yordan bazalaki koya kobongisa bango bamandaki kopika Bakapona bango. Na mabele. Ya batu ya Israel. Na mabele ya batu mufufu. Bango bazo ya konyoko la bango na mabele ya batu. Peko bebi sabiloko ya bilanga. Ti na pembeni ya mboka. Gaza. Bazalaki kotika eloko moko te ya kulia na Israel. Bazalaki pe kotika banyamate. Ezala ba meme. Ba ngombe, ba punda. Pamba te, ba bandaki kotambola.
na banyama na bango yoka makamu e na banda kuna bango ya kapo bazalaki ebele bazaki ebele lokola mankoko bango na bashamo na bango mayele ya kotanga bango ezalaki ezalaki bazalaki kokota na mboka desika suka wana pona kobebisa yango bazalaki kokota na mboka pona kobebisa yango boye boye baisraelite bakomaki na pasi mpenza likolo ya bamandanite bakongole bakomaki na pasi mingi likolo ya barwande mpe bakomaki kobelela yawe ntango pasi eleki bana israele bakomaki kobelela nzambe lokola baisraelite lokola bakongole bazalaki kosenga yawe bakomi kosenga yawe lisalisi po ete barwande banyokoli bango alongola bango na maboko ya bamandanite lokola bana israele bakomi kobelela yawe alongola bango na maboko ya bamandanite ye atindeli bango profete yawe sikoyo atindeli bato israele profete profete lokola bakongole babelela nzambe likolo ya barwande me nzambe oyo babeleli lelo oyo atindi profete profete kitaka wana atindi profete Gédéon mpona kokangola atindi profete Gédéon taso bongo profete te ekona profete omokangoli ya kongo eza profete Gédéon moto akangolaka mboka eza profete nzambe nde moto akopesa makoki ya kokangola mboka nzambe apesa makoki toza bakongole biso nyonso toyebi ndenge mboka ngai naza na mabele masanga ndenge mboka ezokendele awa mpe esika nazali eza mabele masanga ide ya mabele masanga kongo wana ide ya mabele masanga ngai te ngai nazalaka koboya kosala eglise alobi ekosimba te me kobanda na priere ya pamba nafungola groupe ya intercession pamba me tata moko ya mungala ya mokolo papa Léon akomi soki ba 70 nde nzambe aye korevele ye na ntango tozosambela ayebisi yeke nzambe ayebisi yeke esika bozosambela kombo na yango ezali mabele masamba kutu ngai te nde adekouvriraki mabele masantu nde kombo wana mbala moko bato nyonso mabele masantu sikoyo na ntango tozosambela nzambe apesi nguya esika toza kosambelela mabele nyonso wana ezwi nguya iko mabele wana ebandi kobikisa bato ile ilelo nakonyata nakomela na mai ekomela te kopakola esika nyonso omonika eza mbeba moto ya mabe alekelaka obwaki mabele akolekela esika wana te soki ozwi mabele wana opakoli esika maladi ezali maladi esika zaka nde mwana bazi lokola bamindele mondele moko ayaka asala aksida panda 4 ans na loboko mentango aya dekouvre asizwaka mabele oyo apakoli loboko ezonga normal yaona obi ezaka nde mwana bazi site oyo mabele bazomela mboko omoni biso eza eloko nzambe apesi nguya mpona kokangola mboka ifo koyeba deja ke mboka eza mabe mabele oyebaka yango te soki moto lelo ayebisi yo ke pesa elembo ya mboka okopesa nini pesa ngai elembo ya mboka nakozwa drapeau napesi elembo ya mboka eza mabele ozwi mabele kende elembo ya mboka tozokufela nde mabele tozolala nzala likolo ya mabele omoni eloko toza nango mboka etie biso anota anota soki lelo toza na baprobleme eza likolo ya mboka oyo soki tozolia malamu te eza likolo ya mboka oyo soki bato bazobala na malamu te eza likolo ya mboka mboka eza na probleme na probleme oyo ezosenga kaka tosunga yango soki boboyi tokoleka kaka ndenge wana bapasi bokomona koleka na oyo soki boboni mwa mike mike ezosala eza po ete biso toza na mabonde mabondeli soki tozali kobondela te mbela oyo tozoloba
batoyo ya ngambo wana mbele bakumba Congo ya komi ya bangote. No, soto do bike za po. Bona makonde do tuke muke tozoti ya ya mwa muke muke medano to bimana ngona na mabonde le wana to bimina ngona note. Tozo bonde ka ke sikamo se moko de lo biko muke muke mbele batu ya ngambo wana bakumba mboko oyo kala. Mabonde ni ndezo sala ke batu ya ngambo wana bakumba mboko ote. Emba Congo le babu mana kwa mtu kuna bango na bango. Il y a des gens qui ont été en train de se faire. Je suis un peu plus de temps.
Il y a des catholiques qui sont catholiques. Carte, mais je n'ai pas limité. Ok. Mais il y a des gens qui ont été en train de se faire.
okomona yango ezambala ya liboso te mais okomona musala to kosala na ndenge to bondela église nyonso mobimbe bondela bamboka église nyonso ebondela kamboka de mwa mike mike bomoni mikolo oyo bozozwa na mwa encouragement moke eza priere mabele masanto tuna moto nyonso akoyebisaki kuna babondela bamboka sa intere kobondela mboka sans intere mais en attendant bakongolo baza na mpasi elike eza nini oyo kokopesa ama nayebisi yo bo foto oyo ezokango mabele ezokango ngai moko nano nasali te foto ezobikisa mabele ezobikisa ntango moïse azotinda nzambe azotinda moïse na egypte ifali azala na signe oyo ekokosalaka yalongola yango bana israele na bomba azalaki na lingenda azalaki na mutinda minyonso ifo azala na ele na elembo muni kimbangu ayaka na mabele ya nkama engai na ye na mabele masanto siko mabele masanto wana nde ekosantula ekosantula biso nyonso na kongo nyonso papa tokosola na molimo tokosola makambo ya molimo siko tokomi na so na suka obengi molimo naza na moto ya molimo ngai na prophète na oloba nini naluki kaka prophesi te naza na prophète yoyaki mpona mboka siko bato baotala biso bakotuna mpe bosololi mpe mwa mingi mpo bayoki biso ebisaka na 2016 nalobi basalaki bana babanga ntango naloba bato oyo balongola mbongo te yake balela kilelo naloba yango nayaka koloba na 2016 geno nani belgique akozwadie national le meme verifie 2016 belgique akozwadie national c'est-à-dire nasi naloba makambo ebele bato basi balandangai ezala presse te me nalobi lokola eza mbala ya liboso bongisa mbala ya mibale nabeta masolo ya baprofese po otala oyo ya biso ekosalema te ekosalema te tozalaka na beza 2023 po nde toolela bita mosu bamosu mpe 2023 tokokoma te basi nzalayoko siko biso tokutani na sauveur yo moko tokotuna to tokotuna te okotuna yo moko omimoni deja ndenge buruyeke ezali tosi toyebisi bango boya koluka elongi ya nzambe na mabele masanto boyi na mabele masanto donc toya koluka elongi ya nzambe na mabele masanto esika profete abaka na begizo mosusu nzambe azaki nayebi te soki tozoyoka ngai naza profete aza mpona makambo ya mboka ya mboka baeglize nyonso eske eza mpona makambo ya mboka mpona kongo na biso toya na mabele masanto mpona makambo yaso mosusu awana likambo te ngai na yemboka eloko ya liboso kokangola mboka nazoze nazozela ta ya nzambe tokangola mboka na biso anatanda mabele masanto oye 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 kongo ekobonga tokomi na parti ya fayulu tokomi na parti ya kabundi tokomi na parti ya oye neglise omoni baparti politike nyonso ekokufa liboso tozokende tokotikala na parti politike moko olingaki profesiko bato baotala biso babakamu babifaye tokontinuetokomi na suka baeglise nyonso ebotami lokola mayebo nalobi boyo omoni baeglise nyonso ezobotama lokola mayebo makelele na baoyo ya minene na baoyo ya mike eza nzambe azoprepare de façon ke liboso tozokende eglise etikala na religio moko soki omoni baparti politike ezobotama lokola mayebo tokotikala kaka na parti politike moko otika na parti politike ya mabele masanto tokani eglise ya mabele masanto te tokoloba ndenge nalobi bongo te otika na IDPS te nalobi napesi profesi ekoyeba na libo liboso parti oyo ekotikala nzambe akangeli ngai yango te mpona religioyote wana eza makambo ya molimo mama okotisanga na babituma na bato te par nalobi baparti nyonso politike oyo nyonso ekokufa tokotikala na parti
mokomboka mobima parti moko ba eglise nyonso ezobota malokola mayebo mobulu kobanda bikolo to nase tokotikala na religion mo moko tokotikala na eglise te mais religion mo religion eglise te religion moko wala tokosali la religion nyonso naloba na kati ya micro tokomi na biso penda na suka tokomi na suka bobande na biso ebande oyo kutata mosusu na suka deja nayambaki bongo prophète Zedon Kasongo aza bongo tindani na nzambe epui nzambe atinda ye awa na république démocratique du congo mpona kokangola mboka na biso eza kokangama ndenge ye moko aluki bisika mboka ekangameli na esika oyo tokomi lelo nyonso tobikika ngolu na ngolu ngolu na ngolu tikuma nzambe eza erne bongo oyo bapasi oyo eza fimba na nzambe oto na grâce grâce awa nai naza na grâce yo ozolala nzala na grâce moto alali nzala oyembi obimi ke nzambe merci nakolalisa ngai nzala donc ta grâce esilei deja grâce ya wato kozwa yango epai yana abo yo olali nzala oke na eglise obinibini ozongi na nzala okolela te bande tozofutama mpona mabe oyo tozosa tozosala tozo nzambe akofuta biso papa ayebi so ke nalobaki makambo ya nzala nzala ekosila te bosala bilanga ndenge bolingi mbongo bomonike kaka biso bakongole nde tosala bilanga na samari batikala kosala bilanga te nzala oyo eyaka na samari bato bakomaki kolia bato bato bazoliama mbongo na samari baza kosala te likolo ya profete azoloba makambo bato bazolanda te nzala eyaki na moko tokovivre nzala bongo awa lidotala ndenge bato na kapitale bazotambola makolo transport emati makambo nyonso eza te eza parmi ya babiloko bato bazoyoka te frape kozala nzambe akosalaka nyonso alongola mabe nyonso na mboko oyo bakonzi balinga balinga te nzambe akosala onabana mabele masanu toza na maoka na balabala bomoko bongo tokosala nde nzambe sango azofrape nga bainonsa te bongo ngai moko nakotambola makolo te na ngai moko frape ozandi ngai te ntango nzambe azobeta azobeta na nyama na mutu na eloko nyonso azobeta solution eza délivrance mama tokozongela combien de fois délivrance ya mboka toyebisa bakonzi bapesa mbongo todelivre mboka baboyi siku efu bazwa kose mama nalingi naloba siku mpona kodelivre mboka na kokende makolo nalongwa awa kokende ese nakende makolo nzambe moto azoloba babimisa mbongo tosala mosala ekosenga bato basala bapriere na makambo nyonso ekosenga mbongo te makonzala ndenge bato baoya eglise bango moko naye basambelaka mpona mboka sa biso toya bakokotie mbongo te mpo papa kesa délivrance ya mboka esika olingi okesalelamoa sikoyo mini mboka monene boye ezosenga bafoto nyonso ifo esalema bato nyonso bazwa yango ifo totambola tous les provinces materitoire nyonso tozokende kodelivre kodelivre mboka eza makambo aliseki te mama profete ebeye basika batambolaki a tozwaki mpe solution te etan wana eza bien bameka ngai mpe ata na kanzambe na ngai moke wana nana monene te momo moke yo soki olingi oyeba yaka tosambela na yo te biso toza na mercredi a partir ya 5h soki oye 6h oye 6h nakangeli yo libanda eza ordre mama na bato ya maawa ezaeglise ya molimo eza ordre fo bato bawelela koya ava oye retara tokangi yo retar na eglise eza makambo oyo bato nyonso bayeba toza na susi ya mboka mpona kokangola yango bato baliya malamu misala emonana makambo nyonso bomikotisaka mpe na makambo ya molimo ete bosalelaka kaka nzoto toboluki faso nyonso ke mboka echange esimbi te me bochange te boluka mpe molimo
Merci beaucoup.
C'est-à-dire espoir, quel que soit prophète, mais espoir est Zanza. Okay. L'ensemble de l'espoir est à Congo. Tout est l'ensemble de confiance. Boke Kobo. Boke Kobonga. Boke Kobonga. Tout a l'espoir à ta génération. C'est une génération de Boke Kobonga. Maman Tozawa. Alors, vous pouvez voir que Boke Kobonga, Kobonga, surtout Boke Kobonga, dans 15 ans, la Tikala pour jouer voyage de mon côté. 15 ans, la Tikala pour me mettre mal au côté. Nika Sankou, le thé, tango et Kozala, n'a pas de moussala, au commun, on en a eu peu pour féliciter. Ah, moussala est bandaka, car ce qui va pécher. Oui, oui. Mon ma camboyanzan, au moussala, n'a pas de thé, au bambal. Biloko, il y a une moline. Il faut n'a pas de moline. Merci beaucoup, Bozaki Bela Olanda Biso, et Zaki Bongo invité à magazine Yamso Yamokola Lelo, prophète Gédéon Kasongo, Oyaza Bongo, Motindami, Yeswet Gédéon Kasongo, Zaki Bongo, invité Yamso Yamokola Lelo, pour la compte à magazine Image à Congo Mac, Neto Zaki Naye, Totuni Oyo Biso Tobongisaki, Oyo Pobongisaki, Komito Msate, Papa Azali, et Sika Nyon Sukumu Naye, Sogo Luki, Nenge Mouraïbe Sika, adresse Wana. À Boy Coupé Sayango, mais le numéro 1 a beaucoup retourné ma question. Oh, bien au pays, Bozanam. Papa, car bloqué moi, ma cambelle. Je rappelle à mi tout aussi ma cassité, les ambas de Sonaya, ce salaire en local introduction. Mais papa, la quête est là. Malami, Baleto, a mis ça, tout n'a coupé sa prophétie par rapport à ma question. Oh, je rappelle à tout n'est que moi, mi Baléona. Et dès la petite combinaison, la soupe à mon papa. Andé Konayo, ma prophète Batali. Andé Konayo, ma salle en Zambé Batali. Je ne suis pas Kamouka. Je ne suis pas bon malo. Yo mo bena osolo la kananani. Ba lukara yo yo lukara ba moto nengi. Ba o kutia. Omoni basali ya zambi ya solo bazali. Me ya lukutandi baze ebele. Bo. Soki mutwa yebi ke ngana za ya solo avolukanga. Asoyo ya lukuta boko maipana ngozi. Le bateau succès dans mon mission Mokola Lelo en Wana, il y a solo, il y a un solo, il y a l'hôpital, il y a un santé pour que les gens aient peut-être dévalé tout, il y a un poisson et que les gens aient une unité. Je vous remercie, merci de vous avoir été belé, docteur Mungo, Mbala Esima. Merci à ma belle, ma sante, Nyonso. Je vous remercie à maman Yvonne, je vous remercie à maman Nani, à papa Nani, je vous remercie à maman Yvonne, et je vous remercie à Mbala Soutaki, petit camarade.